Bande ko bolingo topesi bino mbote bisika boza kolanda biso à travers le monde. Awa toza ko banamboka Kinshasa na télévision ya YouTube Netik. Nde tolobaka tout le temps télévision esalema pour permettre bino ba vérité ya mboka. Kala mingi te toza na balaba pona ko sala banquette ko lakisa bino image ndenge mboka komi lelo. Est-ce que eze sengoto mawa? Mais lelo tokokota penza te po ba image o tokokita tokolakisa bino po mutu na mutu a tirer leçon, à comprendre comment mboka eza gérer. Bandeko lelo toza kolobela toza kokende wapi? Où va la République démocratique du Congo? La République démocratique du Congo ezali invention ya Léopold II. Tozaki na vampire na ba royaume oyo ba congolais, c'est-à-dire à l'époque ezaki na vampire na ba royaume sauf Équateur, province ancienne province Équateur ezali père vampire te, mais ezalaki na ba tribu ezalaki bato bazalaki. Toyoko Léopold II installé aye asali makambo na ye apesi Léopold II baningi ayebisi azwa azwi Congo mbongo ezangi ake kuna na Texas asengi bato wana bapesi mbongo esali ke drapeau ya mboko ya liboso flotaki awa eza drapeau ya Texas po ba Belge balingaki colonie oyo te bake na Berlin bakati bamboka comme azali mukolo bapesi par na ye basali mboko oyo ti toyoko bunda toyoko zwa lipanda na 1960. Le 30 juin 1960 tozwi lipanda nde toloba na bamission mosusu nzemba koyemba mukolo wana ezalaki te bayembaki indépendance chacha po hymne national no basalaki yango te nde bambula eleki père Boka oyo azalaki jésuite na congolais moko Komone Lutumba baye kosala hymne national ya liboso oyo babengi yango debout congolais oyo tozongela yango. Après lekima ntan moke Lumumba ayaki kozwa problème akufi Mobutu ayaki kosala coup d'état azwi bokonzi afin na bokonzi achange mboka ekomi Zaïre. De Zaïre ti na 2000 na 1997 Laurent Désiré Kabila aina ba troupe na ye oyo tobengaki ba Kadogo na Kinshasa bakimisi Mobutu bazwi bokonzi. Laurent Désiré Kabila afana bokonzi na 2001 na janvier babomi ye Joseph Kabila ayeko remplacer comme mwana na ye. Joseph Kabila fandi banda période en 2001 ayeko tika mandat na 2018. Alors l'élection salemaki seni na cour ba cour na biso bayeko programmer Félix président de la République. Tozana e banda période wana tilelo. Mais mboka eza kokende wapi? Ba Belge tant baza otika mboko yo mboko ezalaki na niveau moko bo ya vie sociale. Tout était contrôlé. Ata bakende ki po mutu alonga province ayawa on les contrôlait. Mboka ezalaki na ndenge na kozala. Biso moko tozwi mboka tobandi kosala makamale malembe. Problème bandi ko yinda wapi tant Mobutu ayeko sala zaréanisation. Azwi biloko ya ba payo bazalaki awa ba commerçant mingi yaki ba portugais ba bikolo belé ba belge ba mindele belé ba britannique nyonso bazalaki awa bazwi biloko wana ba sauter ba pesi ba congolais ba bengana bato wana bato ba kenda na bango ba congolais ba gérer tellement mabe makambo wana biloko bazwaki non préparé ba saka na mbongo nde bandi ko côté économique na biso problème. Attaque au président Mobutu abundaki mboko yoko kende mboko yoko bakse susu passe tant to koti ba deux pièges na Kinshasa pena ba province mususu. Alors régime afde le koti musée ayoko kuta mboka kao mais ça de fort niveau akutaki mboka eza niveau oyo Joseph Kabila pesaki apasaki Félix T. Musée akutaki mboka yaki par terre. Mais ça l'effort qui va foutre à Batou, ça va boyer, Batou va vivre. Et on a vécu quand même.
Natanga Joseph Tango Koti a bomi service national. Oui, banda ko sa Masango. Félix Aye a bandi Bokonzi. Batu nyonso batali Félix. 37 ans à combat IDPS balobi mboko ko changer parce que l'IDPS atika kondimata mukolo moko te mutu mo asala malamu na mboko oyo. Et on était dans ce combat là. Mobutu Moyibi, Mobutu Mwana Makango, Mobutu Moto Centrafrique. Joseph Kabila pris en otage par les Rwandais après sa facture et la guerre. Toye na Joseph Kabila selon à l'époque bataille de pes Azar Rwandais à Tangate Boyoboy. Et tout le monde était derrière Makambouana. Alors Félix a commis Tolobi Makambu nyonso bafinga ki bato batangi te. Baza ko piye mboka ba osala boya bo pia totala sikoyo ndembo ko tambola. L'état de la nation liboso mokonza mboka lobi apesi bato espoir. Surtout espoir ya kitanga voyager à liboso azongisi mbongo na kesi ya l'état etikala ki bato abia awa changement bandi. Toyoko kende détournement liboso bandi o ezakop et c'est le la netité ba fini likambwana toyoko mona na mikolo leki directeur cabinet ba soupçonné que mbongo bungi à 100 jours bakangiye condamnation moko netité il passé l'appel ti ba ko libérer après ba nini ba amnistier. Mais problème makasi ezawap nakota la union UDPS ne ba komango S1 l'action sociale na vie quotidienne ya ba congolais et monde na raté to moni président république a lobby ngai lutte na ngai vision ngo tam sambo que état de droit et la kisi mboka ya mibeko na mibeko wana tozala mibeko etali santé mibeko ya kotangisa bato mibeko ya kolia mibeko ya mibeko c'est-à-dire makambo nyonso ba principe nyonso batia na mboka faut pas respecter. Mais les plus grands oyo to moniter mobeko bato cité eza droit ya ko vivre na kata Congo ezate vie ya mutu eza ko reposer tout d'abord si biloko kolia ba congolais baza kolia te manda bande bandi et que plus mana ba promesse na kosomba vio ya sika na kosala boye et bato pe bandimi to betsa maboko to bi bon développement pour la reconstruction d'une nation et ça va étape président oyaki a sala ko sala ayiba ta sala ko sala Mobutu asali oya ko sala Kasavu asala ki na mikolo asala ki mukiwa ko sala Musa asala ko sala Joseph asala ko sala to komi na période oyo ba promesse mosoleza ko bimana libenga l'état exécution ba promesse wana ezate ya ba projet wana to moni balma baye awa balobi baza ko tia ba panneau awa na plateau bateke banda ba signa ba fête na Kinshasa to mona bango te bakenda bazui projet balobi toza ko sala chilengelu pona banzela nyonso batongo banzela mosolo mobimi c'est le cas qui na kasa bi bato nyonso bakote na makamwana ba okangama. Alors il y a eu beaucoup de projets na ba promesse o esalemi bato baza ko mona te nakanisi eloko mo esame mabe makasi tant to koma yamboki année passée sila ba ko promettre bato ko ya biloko kolia bakino balobi oui to lia pe moi kala Thomson na soso bato bazeli biloko wana ti lelo biloko wana ekomate koma explication et comme mati lelo ministre économie ba bengana ye na gouvernement nan ba bengana na ote mais parlement 5 bal abalongola kende
bandeko oza komona genre ya bapoliticien toza na bango quelle confiance oyo lelo oyo bakongolais bakosala na bandeko na bango baza na bibonga bokonzi ezala bato opposition ezala bato baza na kati ya pouvoir c'est vrai pouvoir elobake ezalaki Joseph Kabila moto asalaki boye ezala lokola période ya Joseph aza lobake moko moto abomi yango ezala Mobutu mais famille wana kobima tango afdel eza koya Laurent Désiré Kabila azalaki na mbongo combien Joseph Kabila azalaki na mbongo combien kobima bina bokonzi toza komona biloko minene akomi nango mboka etikali na etat nini soko ozoki Kinshasa na kanisi na 18 ya Joseph Kabila eza na nzela Joseph Kabila atongi te nzela oyo etika kozala te asali yango bamosusu balobi soki kuna kote ya mbudi soki ndenge nini me na banzela oyebani boye toti komona yango te lelo oyo Félix akota bokonzi asali baso de mouton c'est vrai ezalaki projet oyo Joseph Kabila atikaki oui baso de mouton basali yango nzela sike bakisama na Kinshasa te po longwa na ndako olongwa na Kingasani olongwa na Rond-Point Ngaba olongwa na Ipen oya ville bandeko eza ngambo pokoma bien na musala il faut longwa ndako na 4h30 5h du matin na période tozalaki na mboka ezalaki na confinement to ezalaki na couvre-feu c'était difficile bataza koma musala ba 10h pas na mauvaise foi na bango to na bisa ya mabe tozana na kati ya mboka ke ba fonctionnaire te bato basala na retard mais problème embouteillage na transport mboka lumière ezata mukete par contre mboka toza komona couche moko noire eza kola na miso ba congolais babaye politique espoir moko ezate basimetiere na mboka eza komata eza koyebele mpona nini nombre ya bato akokufa baoyo batika Kinshasa kala soki boye lelo bokomona ke bato bakomi kovivre place mona bamorgue morgue ya ngiringiri kangami na bato morgue oyo ya ngaba bato bano babima bayebi hôpital bobila dande to bandaki kobenga yango lelo eza mère ya enfant oyo ezalaki na komi na ngaba sur Kianza morgue basala na sima venu eza na sima wana eza en face juste na ma porte d'entrée ya bato ok partout ba morgue basali eza na kati ya bahôpitaux hôpitaux mpe ezalaka kote bato bazali mais bato bakoma vivre na bamorgue bien avant déjà la période ya Joseph bato bana déjà vivre na kati ya bacimetière lelo deuxième phénomène toza kovivre na place moko na bamorgue bana mike baza na somo te baza komona bakore eza kokota na bamorgue ndenge eza kobima moto akoépargne moto azali te bandeko meme ndenge tokolaki ntango toyaki bana mike eza na makambo oyo bana mike bakoka komona te mpo na psychologie eza facile komona makambo mais gestion ya makambo wana na mutu surtout ya mwana moke akola nango on ne sait pas so tolingi toprépare mboka ezala babrigade ezala mboka bapsychopathe basociopathe toyebi te place oza kokende na mboka oyo banzela nyonso kufi nzela koleka eza te babimisi mosolo baye batimoli mabele ya nzela croyaki bakozongisa yango bakotia goudron basundoli mais badiscours na bacommunicateur baza koleka na média kolobaka mboka ekomi bien kutu ezalaki boye te ndenge Joseph atikaki mboka ezalaki grave mosolo mes frères et sœurs oyo baza libanda mboka eza catastrophe kokamwa te ofandi malgré guerre ya Ukraine eza kobeta bino na mikili mosusu lokola mikili Europe omona ndeko na bengo na Kinshasa ke naza kolia te botinanga mbongo kokamwa te mosusu kosuzobi te aza kokosa situation ya mboka mabe makasi mabe nalobi na UDPS balongoli esi wana eza lisusu te social ya bato babungi yango ata soki ota asalaki effort ke gratuité ezala ata baklasse eza na bana 100 ata batongi baekole te me kolia ya bato
le gouvernement a un prétexte que via l'ingé comme passi qu'on les a plus pour la guerre Ukraine. Mais avant la guerre Ukraine, l'explication ça a été que non, je vais vous montrer Kimboka. Il y a mon dernier, il y a mes les gars qui a le bas qui non, et ça va t'amiter ma belle, ça va nous Kimboka va aussi la Kimboka ça la bien été. Bandeko. Namboka ni na monde, oyo bando qui va bloquer. Namboka ni ya monde, bato bazana opposition, to yebi ke na tango UDPS na ba parti musu ba opposition. Na deuxième république batambola à travers le monde que basunga Congo te makambo sala que Congo va bloquer yango. Président voyageur sur plus de 100 voyages à travers le monde. Hier moi une interview à sala qui na France 24 na RFI à le bac à l'aise ming sur un avion. Oui à l'accepter yango. Tout un avion que luka ba solution pour Namboka. Mais ba solution na to vivre yango te. Atamboli mingi. Namboko au moins que nous à l'aveugle, mais ceux qui misent aux monde à mato, ils ont eu un tambour dans la carte à Kinshasa. Peut-être dans la province Batongi déjà. Mais nous avons Kansa Kinshasa c'est un miroir Yamboka Oyo. Nous avons information de ça qu'on soit Mabé Makasi. Nous tout le temps, tout ça au Kende Wapi. Rien ne marche pour le moment. Transport, exaté. Embouteillage, na moi aux amouké embouteillage. Nous allons exaté, collier exaté. Kaka ba explication ba discours, discours. Oyo bande ko biso among balobi na kolia yo. To comme na période wana. To comme na période o lutte moboti ya lobake bogoliana. Et to comme na période wana. Ba espoir nyonso bato bazalaki nango babungisi yango lelo bato baza vivre makambo oyo Alpha Blondy musicien ivoirien oyo ya reggae alobaki na nzembo ya Norbert Zongo au clair de la lune mon ami Zongo quelque part aza kolobaki le peuple fait semblant d'être content oyo toza vivre na Congo oza komona bato baza kotambola baza dépassé bana mike comme bamikolo. Alors, quand on a consala que batmusu ba une solution kindumbe matière comme à niveau moko grave. Presque tous les nzela, toutes les routes à Kinshasa et comme na bachel, to ba prostituée. Banduma baza siko partout. Babanga bakuluna te, ba criminel oyo, ba bandi à grand chemin te. Bachel baza sikoyo ba veni nyonso ya Kinshasa. Et comme lelo na soni kobota mwana mwasi peut-être soka za encadrer malamu azala encadrer malamu te na service social lokola bana basi ba ko capacité et bele baza na balabala. Quel avenir ya Congo? Lobby ezalaki bato na bato 500 autres. Lelo ba yeli biso phénomène na bambua. Maladie ni le kokota pour bana basi ba kokata za besoin vivre ba para baza na moyen te to ba para baza ki na moyen to za na ba para ba jouer en charge baza ko côté classe za ko tala place za ko tang aza ko mona baninga ne baza ko lata baza ko lia boye amitiki pe na mbwa abima na mbwa mais baza ko faire signer que yeba que mwana za malade na $5,000 to pesi yo $2,000 il faut bomba ngota musoko bela ya ko sangana nzoto na bana mibali mususu na ba papa mususu kokola ma maladie autre quoi ko gérer yango te. C'est parce que le gouvernement est responsable. Ne sika ka kanisa makambo réel ko le sabato. Baza ko kanisa ngote, baza ko soma ka ba mituka lix. Soko tel ba mituko baza ko tamba mamba gouvernement, parlement, boye bande ko zo mituna est-ce que réellement bato baza na souci à bato? Zéro. Ce que l'élection sérénique que baza ko contrôler yango makasi. Na kati bato mususu ba ko voter bango te. Ba député mususu bato abako atana moi c'est moko ndako ko voter été pour niveau oyo mingi pe banda ko sala makelele ibele ba disparaître na kanisi to yambaki parmi ba responsable moko responsable ya bangumo babenga ngo ba cellule ya IDPS ya météo alobaki clair que effectivement bato belé ba bungi na ba rassemblement biso bazate naza ko sala biso naza contre IDPS te. Nous avons une situation tout ça en Amboka.
toujours comme parti phare, parti à Bounine, parti à Bounine, en Boka, où pour un changement. Pourquoi les gens ne se retrouvent pas? Batou, Bazelaki, ba image à 37 heures à combat, Batou, Bazan se retrouver, ba eu place à aucun été. Il y a un moment que Bazan a mis tout ni to salité. Oui, ni to salité. Marche, Batou Basali, Toji Massas, opération de Bindako, to participer. Bazan ne belé la côté Baboloko, ba torturer Bango, na deuxième république, na régime ya Mouzé Laurent Désiré Kabila, ya Joseph. Bazan ba koufi, Batou ba commis violent, ba marche besoin mona Batou ba kati mutu ya mutu, Bazan au betango balé. Comportement Batou changer parce que Batou Bazan au lié à té. Nyoso Batou Basalaki, espoir de Kena Mai. Tout ça, on a des médias où il y a 300 millions, où il y a 10 millions, 50 millions, 58 millions. Bah, moi, je vais vous dire sous-souté et comme il y a après, lobby va pêcher à ministère, Moutoua Kenaye. Tout ça, on a tout pour vivre. Il faut savoir que il y a l'État. Justice, droit, on va promettre que c'est ça. Mboka mbatu baza kolela. Mboka mbatu baza na sengote. Soko zana Saint Raphaël na limité wana bandeko. Croisement ya Boulevard Lumumba na ex avenue route de Kenge o le baza benga ngo Boulevard Lumumba. Bandeko omona population ya Masina, ya Kimbanseke, ya Matete nde baza kozonga na makolo. Aux Anaveri Université Croisement, Kianza Université, Mona Bata Kindele Bani Baza Ozonga Makolo. Aux Ana Boulevard du 30 juin, Mojiba, Colonel Mojiba. Aux Ana Mona Batu, Baza Okene Bamboudi, Baza Okene Mbiza, c'est-à-dire commune Angale, Moza Mona Deba Okene Makolo. À partir de Romponga, Boza Mona Batu Okene Monga Fula, Wapi Makolo. On se pose la question. Ba budget baza ko gang ko yebsa biso to longa na budget boye to comme na budget autant et kende ki wapi nana za na sengo na mboko muta za na sengote mboka ba grève comme partout aucun enseignement universitaire grève na grève elle mo ba kundi grève ba semba bi bon attaque sans recul na kati pesa na courte si la bus na banana ngo o ya zwaka tango su papa na tika na po colonel ya komi prof si la bus na za ko polycopie ngo kaka o ba betaka na machine écrire ba bengi dactylo ba kalaka ba basalaka ngo ba beti ngo le ordinateur akuma changer ka ba page de garde $10 nanko o bo ko landa courte o pesite ko lekate mboke comme na niveau wana et donc ça le sabiso za ba promesse non tenue. Et c'est ma condition ba monique bazana le côté et c'est que ba lobate ba kan minoko makameza ko sopa na minoko ya ba politicien to ko sala binoboy to ko sala batre ba TGV ko bana ko leka likola ba plafond et si ka to bimanare mbala mongo na plafond no matina ndako jouer ngo Kevin et natalaka naza ko mona na période oyo Joseph Kabila a côté na mandat liboso attendi ce Kinshasa na ba photo partout. TGV, marché Banakotamba Likolo dans l'air, aux allogiques à qui tu veux faire du Pumuge, on a Gombe, on a vu toutes les photos chez Kinshasa. Mais tu n'as fait un mandat, tout le monde a été là mon côté. Et la période à jouer, faisait ma photo, comme je fais un mandat, mingité, mais le lot, ce que tu as, président Zako Mingi, il y a la photo, tu as la promesse. Est-ce que tu peux continuer, boy? Les jeunes musiciens bayemba vieux to liaté les autres ça ko liaté yangona bande ko ça augmenter nombre de morts ba kino les ba comme très violent développement mamba kuluna soko landi kuluna étudier ngo bien ba étude de ça mana banquette ba ça ko loba origine ngo et ça ba origine sociologique moi na wana Alia Kamala Mouté
et le but est que parents bazwa bon ça l'ambiance parents ça la bafute malamu te to misana mboko eza nango lisusu te musato tika na ngwawa oyo bajembe bakotaki ezalaki la police to armée po kota na fonction publique okota na nani alors papa salaka te to asalaka lifuti muke ozala na bana mibale ozala na mwana moko ozala na bana 20 kolekisa bana na Kinshasa eza lelo problème mbongo moto akozwa comme gouvernement atala makambo ba bailleur na ba locataire te ba bailleur baza komatisa ndako na ndenge na bango ba parents baza kozwa ndako ya mike mwana na aliaki malamu te na poko era kolala esengala na salon akolala na salon esika pe talala bien avant bango baza kotala maboke to ba série télévisée alors afandi wana ti basilisi 1h du matin ya koti alali 5h du matin azo obligé atelema mpo bakomba ndako mwana aza kolamuka aza na pongi na miso na ntongo baninga baza kokende classe ye aza kokende classe te bapara baza na mbongo kofutela ye te alors ecréer problème oyo ya koluka équilibre oyo bapsychologue babenga yango loi d'homéostasie ya docteur Bernard l'homme à la recherche de l'équilibre nde moni ye bayeba ye na kelasi bango bayeba bango balataka bien bango bayeba bango na quartier baliaka bien alors na makambo nga naza te il faut naluka mpe bayeba nga na si machette naissance ya koluna badifficulté efungoli nzela wana oye na Gombe oza komona nombre ya bashege oza komona bato na nzela kosenga mbongo opiti na balibongo oza komona niveau oyo bato bazali eza na bato oyo bakaboli bafufu bapoussere ekwei eza na premier groupe oyo balokoti fufu wana deuxième groupe eza oyo bakolokota bapoussere bafufu wana babengo bamama bipupola bayungoli yango bazwi yango bamosusu bateki bamosusu bayungoli oyo bateki wana bazwi bapoussere bake kolia oza komona fufu eza moyindo tu koleka meme goudron bandeko soki ezalaki na service ya kocontrole bamatière fécale to bazongo ya bakongolais na toilette peut-être tokoki kosupporte te toza deja na mabumu ya kobeba biloko toza kolia baorigine yango eyebani te est-ce que baservice eza compétent ya mboka ya kotala qualité ya biloko ya bato batalaka moye batala su te mpo biloko eza moke eza kopose problème yango naza komona lelo oyo badéveloppement ya bapratique mabe lokola bakuluna kote ya bana mibali kote ya bana basi kitiel ndenge nalobi ekoti na baveni nyonso pasi na mboka nde toyebaki lokola balemba eza bacommune baintellectuel bandeko longola likanisi soki oza libana mboka soki ozali mwana balemba lemba eza commune lelo ya baburiki na babrigand ya batiele mpona lemba nde ezali sikoyo bastion wana omona bafille ya ndenge na ndenge na 18 ans déjà elamba eza kosuka na niveau ya caleçon mabele presque tous libanda mboko bino boyebelaka lelo toza na niveau wana toza na référence te soko okolisi sikoyo bana Kinshasa bakoli normal pesa nzambe lokumu mpo baza koloba mutu aza konsu ndenge nzambe asalaki ye asalaki mutu asalaki oyo babengi nzoto asali ame place mayele na bwani efandi taye kobakisa mutu molimo comme esprit mais il y a une partie où les gens ne parlent pas l'environnement les quatre relations que ça et balani malamu te nzoto âme esprit et environnement ce que tu malamu te bandeko et ça destruction yango nazo komona ke telema mabe komi mingi na kati ya mboka bato bayebi likambo kosala te tout le monde se jette maintenant komelaka masanga kolekisa mikolo ntango tokita na kamera na baba bokomona déjà 18 heures bakongole baza nyonso na kati ya babar wana bakomela masanga biere eza likolo na se eza gene oza komona 10 personnes bameli biere moko me baza na kao lokola bamela soki
dépôt Mamasanga. Agena za usana musana e, to masanga musuya makasi makasi. Et banan baza plus victime. Et ça plus ba jeune âge ko banda 16 ans. Tikenda 35 à 40 ans, nde baza bato déjà mulangwa. Oye c'est baza la bien préparé pour l'avenir à Mboka. Mais le gouvernement n'a pas tenu compte de cela. Ba police baza ko zoba mbongo na bango baza ko tonga bandako. Pe baza ko tonga bandako na Mboka oui. Mboka za ko développer bandako sans norme. Na place baza ko tonga ndako. Na place ba pekisa ke zalaki marécage, to zalaki na poto to place wana eza malamu te ko tonga ndako. Eza ta na biso to tonga ndako. Biso pe to sala biso ko sala. Yango zo ko mona ke mbula moke Kinshasa tondi. Ko quantité ya mai bandako wana eza ko bimisa ko kende wapi to yebite. Ba caniveau so boyebela etonda nango muto s'occuper nango azate. Alors comme bazana ba média o eza proche na bozoba wana eza ko joa ba image ba sali yango na designer ba bouger baza ko lakisa à travers le monde ba to mona ke mboka ezali mboka ezate bandeko na kanisa to bakisi 2 ans encore na mboka oyo na kanisi nombre de population de zone Kinshasa et ko diviser même 50% na misère bato ba bisu kama ko sala te bato ba komi mituna d'ailleurs ba mituna raté na joki tant moko sala banquette na ville à Kinshasa ko yeba soki réellement ba kilo ba mona kaso baza ko tambola na enquête wana ba yekola ka ngonde nini oza na bic oza na cahier ozo avenue moko oza ko tamba na avenue wana okei aller na retour otala combien ya bato ba ko tuta tambo za ko tambola bandeko na ju tronçon o ezali sur l'avenue université na Kianza na coin o bayebi Kinshasa bayebi ngaba tiron po ngaba na le moko bato batuti na 80 deuxième jour 75 pe eza ko varier kaka soki kiti muke eza 70 au mona eza ko keleti ba 90 personnes 90 pona nini batu bazali susu na makasi ya kotala te ndeko aza ko liboso na ngai ngala à droite gauche parce que les gens sont dépassés. Alors comme bato baza dépassé bato pe baza ko bota bana na mboka baza déjà dépassé. Ça dit bana baza ko bota na préparation mon côté. Bana ko bota lokola hasard na kati ya mboka. Soki mboka eza ko bota bato baza ko bota bato baza dépassé. Bana ba bota baza na esprit ya dépassé. Alors mboka ko zala dépasser non to zomo le mboka bato ba bi place à kotala te place à okrende te ba ko benga nani ba ko lobela nani surtout es wana elongwa passe na biso ya ngwana est-ce que est-ce que na biso ndima ba politicien congolais moi na kanisa botuna mutuna obate je ne crois pas que bato bazana na classe politique eza bandeko la biso ce que eza bandeko c'est que la crise ba congolais ba dit bandeko na bango il faut ba étranger ba tambusa mboka po ba congolais ba vivre po eza bandeko na biso to ba dress na bango ndenge comédien moko alobaki mbalo soki bebi to kolola na mama to mona place comédien na kende ko luka mama ta yebisa yeke mokate ko tuna kati ya mboka bandeko vie eza ya pasi soko lobi bato baza ko leka ko menacer oh omoni oza ko kosa mboka eza bien eza bino moko oza ko linga ko bonga te boy bandeko po mutu abonga za te ka betela mutu lisolo ye moko faut témoigner ndenge aza ko vivre ça te ba yebisa to ba koma quelque part que vie est comme normal lelo kota na zamu na ba famille eza mike na Kinshasa oyo baza muke so ba lembongo muke eza $10 na ba ko kokate bakozwango wapi l'état congolais futa bato combien bamuso ba pona ni boza kobota to bota te mais so ba congolais ba boti te ba étranger baza ko kanisa ba envahir Congo bango kuna baza osala kobota baza ko tima mosolo ba disposer mbongo na ba population na bango basali ba cantine ba faire social za ko fonctionner baza ko bota
baza ko former bana na bango na mosolo baza ko yiba na Congo na nkito baza ko zo baza batie ba entreprise na bamboka na bango ya ba étranger ya ba européen ba occidentaux na bamboka na bango na ba minéraux na biso baza ko tangisa bana na bango na mbongo na biso baza basi na bango baza ko bota bana ebele po ba envoyer mboka malemi lokola ba congolais nzaleleke komika toteka mboka oui toteka mboka so toteki mboka ko fane pa nani tuna ba oyo bateka ba lopango ya famille tant bateki ba meli masanga na mbongo na bakeba ambiance lelo bakomolala na kata mituka bandeko okokende pa ya nani mboka nzambe apesaka biso na nkita nyonso na mbisi nyama zamba ndunda oyo bakongole bakoya kolia mpe bapesa mokili mosusu biloko wana eza kopola na se ya mabele discours kaka moto eza korenye toza kovivre kaka na loso euta indonésie oyo totalaka tuta na télévision badindi euta singapour euta na mongolie kuna na capitaine na bango vula bator euta na chine euta ba inde pakistan place bitume eza tout le temps baza koboma bato nde bamboka wana eza kolesa congo ye moko te oyo baoluka mboka eza boye bandeko toza kokende na congo wapi tokende na congo wapi yango eza motuna lelo toza kotuna toza komona bato badémissionne badepute balongoli mutu boye gouvernement asali boye bato akoba toyebi te kende kaka te tosi tolembi bato batala su batelevizio te ni radio po balembi bainformation baza koyoka na mboka ekomi mutu mosusu atali naza koyeba ntango toza na période ya Joseph Kabila parmi baporte-parole balekaka ntango Joseph Kabila aza bokonzi moko akomisaka ndeko moko malade ndeko na banofa na lemba soki amoni ekaka na TV boy abandi kolenga fièvre bandi mbala moko tellement mutu wana bandi koloba tellement trop ko vante makambo Joseph Kabila aza kosala ndenge mboka eza kotambola ye aza kotala sur le terrain ndenge mboka ezali na nde makambo eza kobala na ta na pourcentage moke te ekoma biso kamoni bango na TV asali malade lelo biso mpe toza kovivre likambo wana yango wana bato babosani ba TV babosani ba radio yango toza koloba ifo bosabone awo soko olandi biso mikila po tozwa lien tindela ndeko na Kinshasa po il faut comprendre que toza na moment moko très difficile comment s'en sortir na page oyo nde kozala sujet oyo tokolobela yango na moment eza très difficile comment un parent peut jouer un grand rôle pour la maîtriser famille na ye tokolobela yango oza marié comme célibataire zwa abonnement en éthique ni bakoya ntie baza loba so na zwa abonnement eza kotondisa nani telefone na ngai soki na zwa abonnement eza kotondisa telefone na ngai oza kotondisa telefone te zwa abonnement mpo ntango tobandi émission yo moko olandi biso leki bato batindela yo balien mpe kosunga tokocomprendre réellement que boza na susi to bamakambo mboka boza na susi bomona ndenge mboka eza kotambola mpe nde toza koloba ezali kaka contre bakonzi te toza mpe kosunga bango po ntango mosusu baza kozwa barapport te oyebi barapport ebele na mboka ezala kaka non na signale rien à signaler makambo nyonso eza normal ok 100% bato balema biloko batika yango tokona mosala soldat bao basala sei bayebi yango te ntango na 2 semaines ebandeli na ntango wana akala ezalaki nini omoni matelo boye bolingo olia alobi bwaka autant bozwi basani bobwaki ayebisi mokonzi ya bitala kutu bale babwaki biloko bamoni bino mafuta na monoko bakanisi boliaki. Et nous vivons na principe wana nalobaki Alpha Blondy. Les Congolais font semblant d'être contents. Alors pour ba mona lokwa baza ba pesengo ndo moni bakena baba ba musu ba mitiki na église aucun peuple église za kozela non so ko bongate za kindoki ya mama ya papa ya tata mwasi boy boy et mboka za okena théisme malembe to sala ko boni. On ne sait plus là où aller. Ben énergie de ça non bon tout ça to sala pas wapi. Mokona za yiba na ndenge ya moni soki ya jui
amoni ke vine suki wana oye azui est-ce que esprit ya Léopold de wana eza ko continuer ou basala ki ripiti tant soit indépendance point d'interrogation mboka eza ko kende wat où va la République démocratique du Congo oyo bato bazana kati bazako vivre bomengo na ngote bayoka kaka ba promesse eza lokwa masolo to yoka ke mboko oyo eza na potentialité eza scandale géologique eza scandale géographique eza scandale culturel eza scandale boy est-ce que eza ba scandale était tout en esala accident yango ezongeli biso choc point d'interrogation plus de 60 ans mboka eza kolia mate ata mokonzi mboka alobi ke so moto akomi na 60 ans akokosala su berere te mais bakongole baza kovivre na berere wana nde paso ekoti paso toza nango eza na rapport moko te na kindoki paso toza nango eza na rapport moko te na baétranger eza voulu e eza kosalema na bakongole mitema mabe baza konyokola bandeko na bango na komba politike bamesure baprotection moto akosimba bango te bango baza na droit ya vie bato mosusu baza na droit ya vie te nakanisi prier na bango a tous les jours eza ta population so ekufa batika na mboka ata ye na mwasi na ye na bana na bango nde baprier bapoliticien congolais yango wana me nakanisi bakolonga te makambo eza na ngonga nango eza na mokolo oyo ezali oyo bato bakocomprendre que kosila biso eza kosila paso toza nango eza kindoki te eza mauvaise gestion ya pays nakanisi mokolo wana nde makambo wana ekozwa solution bandeko nakanisi toza na suka bolandi biso na mikili ebele ezala mikili ya poto ezala wapi ezala na Congo Kinshasa tolobi na bino kaka merci merci na ndenge boza kozwa abonnement na chaîne na biso Netik bozwi abonnement merci na baoyo batune biso message to babengi biso na numéro na biso ya WhatsApp oyo eza na se ya nini kopesa basuggestion to kotuna mituna soki lelo toli tokita na balabala parce que bato baza libanda mboka balingaki bamona live makambo baza koyoka na bachaîne ke na Kinshasa eza su na banzela te na Kinshasa pasi ezali tokofilme bacimetière bo tokokonte moko tokotema na caméra bomona na mokolo moko combien de cercueil eza koleka et presque dans toutes les avenues wana nalobaki yango te ekomi na bapompe funèbre mpo mombongo ya sur na Kinshasa sikoyo eza teka bilamba bawei teka cercueil zala na corbillard peut-être na 207 mpona kobema bato wana eza mombongo ya sur mombongo ya biloko ya kolia nana osomba yango bakozwa mbongo wapi les gens s'économisent plus mpona kokunda bato mpo baza sûr que lobi soki oyo akufaki lobi des fois ozanga kokufa te là c'est trop sûr et puis na kinzala wana soki bato bakende na matanga oza komona ke biloko batambwisa matanga ye mosusu bakabeli bato mapato mwa miss girl moto akolia matanga ata bombi yango azongaki olia na ndako parce que asali bajour ebele aliaka te mawa Congo wana oyo boyeba yango ya mawa je crois que makambo bapolitisien balobaka ntango nana ava bazwa bokonzi bayebaka te makambo mboka eza ntango mosusu jalousie et jalousie ebi kofuta lelo toza kofuta jalousie pour lelo oyo le combat où on a perdu les amis na bamarche na makambo ebele lelo oyo toza na moya tobeta lisolo te et puis tokanisi tokotikaka susu te bana na biso baza na bamarche ya position comme ya gouvernement mpo bango nyonso ezaka bato wana na butu bazalaka nsambe bazokaba mbongo na bango yango nomoni ke métier politique ezwi lelo place na kati ya mboka oyo moto nyonso akomi kaka na besoin asala politique ayebika kuna soki nakoti nateki molimo nakoki kotonga 50 ndako nakoki koboma bato ebele nakoki kosala génocide nakosoutenir moto aza en place akobatela ngai bakoprotege mibeko wana ekosema mpo na bato mosusu se yango oza komona bato mosusu bazwa bacourage baboma bamboka mobimba bayiba mbongo ya leta basala boye misala bapesa bale bato bayebi bato wana me baderangeaka motu te mpo eza système mpo l'unique métier toza na mboka ya sikoyo mpo vivre oyo totika Kinshasa asala politique tokumisa bapoliticien mpo vivre soki oboyi makambo ya bandeko kende kofanda na Mbenseke kende kofanda na cimetière ya Kinkole kende kofanda na bacimetière toza nango na plus de
vers cimetière na Kinshasa. Et pour conclure aussi, ici on ne repose pas en paix. Bato va faire les couleurs et basi batom. A mon li comme place en fanda te, a qui au fanda. Bato baza batongo anda au couleur bas cimetière. Baza li couleur batom, baza au fanda kata bas cimetière. Bato to kunda ke semba fanda kimia, baza au fanda kimia te. Basi na bango zonga biso na mboka, mboka komi na embouteillage. Oyo roba Lumumba, l'éclatement du Congo c'est demain. Disparition ba Congolais lobby pour passer l'équipe mawa. Nini to salate, to salo batnu so basalo et sala ki bamboka na bango kende liboso. Mais malheureusement, Congo n'a pas de politiciens conscients. Ya kolinga ko tombola mboka ko mema nation à niveau ba nation. Pour que tout ça appelle modèle. Nous makambo soza makambo ya sima. Mawa. Wabino ndeko Delphin Bateko. Waza ko bali boso ya caméra oyo. Susi na biso mboko ken. Ba baza ko landa biso na Angola to pesi bino mbote. Les États-Unis d'Amérique to pesi bino mbote. Kuna na France, Belgique. Na Royaume-Uni. To pesi bino mbote na Afrique du Sud. Na bamboka nyonso ezingi biso. To bisika so boko zwa. Lien pose abonné aussi que vous allez te pêcher au mbote. Moi tout le temps comme bato belete. Tout ça mon message ça nous ça au côté. Mais to lobi joa kaka abonnement, joa li pesa bandeko. Toko bunda ti toko longa. Toko bunda toko longa toko libérer mboka oyo. Ba étranger pe ba ko zo mboka ote. Mais ba congolais baza ko piller, ba ko tika mboka oyo. Ba congolais baza na susi mboka tomboma. Mukolo musu ba ko sala mboka ko zo place na kati ya monde. Et si tu as men, tu peux dire que tu dis que tu as makas, mais tu as kutani mokolo mokoya